bandeko bampangi bana mboka mbote nzambe apambola bino. C'est comme d'habitude boyebi ke soto leki na makambo mboka ezalaka pona esengo te, ezalaka toujours na mwa mawa. Nakolakisa bino ancien colonel Muyembe Oscar auta okufa na makala na dossier ya Mose. Parmi ba oba boma Mose yeba incriminé kuna na Kanambe. Bakipaka ete auta ekosala soki 37 jours sans kolia. Alors il a succombé avant-hier. Ba oba yebaki ye. Ba oba yebaki ye to lekisana no tele photo ngo na munene. Ba oba yebaki ye. Voilà ancien colonel. Ba oba yebaki ye. Yeyo. Colonel Soki Moyem Oscar na tango ya Laurent Désiré Kabila yeyo auti kokata avant-hier na prison centrale ya Makala. Il semblerait que ayo ko ça 37 jours sans manger. Moi ko ça soit quitté ayo kufa. Mais eko sala bino sengote tango mona ava kufa akomaki ndenge nini. Bokotala bandeko ava kufa akomaki ndenge nini. Botala ye awa. Awa na kati ya prison ndenge akomaki. C'est triste ndeko. Kabila yebi yango bien ke tata oyo na liwa ya Mose azana ete. Parce que bamutu aboma Kabila ayebi ke azana ete. Bazui kaka ba faire souffrir ye tata bato azana bana. Waniza mususu bomona su photo mususu avandi nanzala elo wa olia ezate. Botala ye bande ngai. Ndeko faut na motema po komisa mutu na niveau boye. Faut vraiment na motema bondoki. Tala colonel ndenge akomaki. Quelqu'un qui a sa femme et les enfants. Bandeko botala nde bakomisaki. Bajour ebele akozole wa olia pa wapi. Bajour ebele akozole wa olia pa wapi. Ti ayeko kufa. Akufi avant-hier. Bandeko na ngai. Akufi avant-hier. Mais Tshilombo asali une année et demie. Cela veut dire que tango Tshilombo yeyo. Tango Tshilombo akotaki yazaki na prison. Tango Tshilombo alobai ke ndenga nazo kende boye naza kokende ko vider prison. Batata oyo baza bato basepelaki. Bamoni ke non, cette fois-ci mwana mboka ye tozo bima. Sans que aye bake mwana mboka oyo azobenga mwana mboka azana ye na imperium te. Azata na pouvoir moko te ya kosala po ye abima. Donc tango Tshilombo azana pouvoir ye azali. Auto kufaka avant-hier. Ndeko eza mawa. Eza pena pasi. Alors nakolakisa bino susu directeur ya contrôle ya budget auti kokufa ye susu avant-hier. Pona nini? Pona azaki na ba preuve ya ba dossier ya mbongo ya affaire Kamere. Donc auti kokufa yeyo. Auti kokufa avant-hier. Na dossier ya Kamere il aza directeur ya budget. Voilà, directeur ya contrôle ya budget. Et pas bambongo ebimaki ya yebaki. Alors apesi ba preuve o muso etikalaki
ba contrer avant après venir comme kuna ba bombier avec rapidité. Donc directeur à contrôle à budget ba oyo ba yebiye comme on na na tiamote ba o ba yebiye ba yebake aza susute aza kokufa. Do bande ko ngai mo zo kamsanga liwango bazo bomela batu ndenge nini baza penza bien préparé o ba benga penza résistant yango wana baza ko boma na ndinga mukete. Alors bandeko to suki wana te tozo tala siko mususu lisusu tozo tala siko mususu lisusu décès ya Mwani ya Kibanza, représentant de l'IDPS France, a été okufa en hôpital du cinquantenaire à Kinshasa. Professeur René Mwani Kibanza, représentant ya IDPS France. Donc voilà, yeyo mususu yeyo ndeko liwa ekomi na RDC eloko pamba oyo susu balekisi ye siko alingaki kotia mutu makasi alakisa soki nini babia bonidi alingi koloba tro na ba preuve ote toye pona un état de droit to bongisa mboka Kabila bia bon Tshisekedi parle bien bon bino boye na esprit wana mais bongo esprit o ngana zana ona Kabila bino tiango pape. Voilà. Donc bango bazana makamususu Tshilombo pe azana makamususu. Bandeko. Bato nyos bazo kufaka na péché de participation. Bango ba yebite ke Tshilombo azana présenté. Tshilombo ba nommé aza mwana ya musala ya Kabila. Donc avant asa likambo, il faut Kabila apise autorisation. Ba oyo ba comprendre malemba comprendre. Bato nete ba mukuna ba comprendre kité. Ako funda Kabila mbala moko balekisi na prison. Ako comprendre ce que la prison yalo bay na ye asala tout ba verset biblique on a tindila ki ye na caméra ba vendre place moko lokola ye aza soki mosala nzambe après chaque caméra après chaque pe bato mosusu baza na prison kuna. Donc ye azalaki vrai mutu ya Kanambe asarranger na Tshilombo ya yembango pa koma contre Kanambe. Oh, ce qui ni réveil patriotique va bien bon. A Kemba ko funda Kabila balekisi maman na prison. Donc pas comme na prison comprendre abi. Ah, mais comment ngai plaignant na kuna mais on vanda kuna. To sani. To tsaka mo loko baninga ba yoka na bana pe musu bazana Londres ba mega yoka yango. Okay. The reason why buildings are burning are not just for bandeko. They're burning down because people here in Minnesota are saying to people in New York, to people in California, to people in Memphis, to people all across this nation, enough is enough. Yeah. And we are not responsible for the mental illness that has been inflicted upon our people by the American government, institutions, and those people who are in positions of power. I don't give a damn if they burn down Target. Because Target should be on the streets with us, calling for the justice that our people deserve. Talk about it, where was AutoZone at the time when Philando Castile was shot in a car, which is what they actually represent? Where were they? So if you are not coming to the people's defense, then don't challenge us when young people and other people who are frustrated and instigated by the people you pay. You are paying instigators to be among our people out there throwing rocks, breaking windows, and burning down buildings. And so young people are responding to that. They are enraged, and there's an easy way to stop it. Arrest the cops. Charge the cops. Charge all the cops. Not just some of them, not just here in Minneapolis. Charge them in every city across America where our people are being murdered. Charge them everywhere. That's the bottom line. Charge the cops. Do your job. Do what you say this country is supposed to be about, the land of the free for all. It has not been free for black people, and we are tired. Don't talk to us about looting. Y'all are the looters. America has a
We learned violence from you. The violence was what we learned from you. So if you want us to do better, then damn it, you do better. Bandeko. Bana biso tuzubota na mboka oya biso suki mwana ajo alobi boye na banje osukile mabe. Alo bandeko bomoni ndenge tomoni baliwa bomoni ngo bino moko ke mboka na biso eloko babengi liwa ezelo mo pamba. Vraiment ozuku nutia mutu na prison pour na soupçon boyebi bien ke ya salelo moko te. Mais botikiye na nzala na nini akufa. Chilombo tango azoki pouvoir albaki loko liboso na osala na oleka mbango na prison. Mais wana obino mona eza prison ya Kinshasa. Ba prison eza na ba Matadi, na ba Mbandaka, na ba Bukavu, na ba Mpoka boso bomoni yango te. Wana bozo mona kaya biso. Ipari na ba mboka mosusu bina ba tshaba na ba sama mbele kuna ba Congolais. Bandeko, oyo ba Congolais baza ko vivre ko na monde atier pays moko vivre yango zate. Tolobaka to sekaka bana Ethiopia, mais le soko tali bana Ethiopia, tali Ethiopia lui mais oui, tala bat. Oyo ya biso oyo yo. Toza na hôpital général mibale. Campus de Kinshasa na mama yemo. Alors, or na chaque commune na mbongo biso na yango fo hôpital ezala, école pezala, primaire gardienne primaire na humanité. Mais bango nyonso na obayi na koti ya Chilombo. Musala bango ni koyiba, famille pasi, famille pauvre, tout ça la boye. Mais ba sana wana pour na peuple. Bande ko ngai na prison makala. 9000 scandales, 9867 détenus pour 1800 places. Ndeko ngai mtozola ndanga okospika ondeni. 9867 détenus pour 1800 places. Est-ce na Rwanda des années wana? Pourquoi nyonso na ko nyoka makaka pona biso? Ba oyo basakana na mboka. Na ba ita ba vandaka ngala zai na place na bango na kolobate. Ba oyo basakana na mboka ko ngana place na bango na mfu na mbanga te. Poto koma lelo na niveau aboye. Eza pasi pema babande kuna ngai. Alors, ndeko na ngola examiner le moko ndeka bazo nyokola biso na États-Unis parce que minute za na mke. Ndeko moko azali muta FBI soudanais ya Sud Soudan. Travaille comme un agent FBI aux États-Unis. Mais la police ne le sait pas. Oyebi baye bakangi babandi ko menacer ye suko na baye ko yeba ke muto azamuta FBI. Azamuta FBI. Na like sabina ngo boto kinembango na kote na biso. Voilà. Okay, so if you're wrong, you're racial profile. Am I? Yeah, you're wrong. You're assuming I'm someone that I'm not. Are you Jake? No, I'm not Jake. You look like Jake. There you go. I look like Jake. Yeah, but you're Jake. No, yeah. Yes, you are. No, I'm honestly Jake. You're Jake. Okay, if Get out of my face, man. You guys are harassing me. Yes, you guys are. Hey, that's You're not, fucking harassing me. I'm not harassing you. Yes, you are. No. He's harassing me. Why are you harassing me? You're assuming I'm someone I'm not. Okay, if you're not, then No. you're not free to go. Okay. Us. Am I being detained? Yeah, you are. For what? Because I think you have You think? Yeah. That's an illusion. That's an illusion. You All right, think? well, all right. Stand up for your hands, man. I'm not. For what? I don't have a voice. I'm wrong. You're very wrong. Okay, I'm wrong, I'm wrong. No, you are wrong. What do you mean if you're wrong? You're wrong. You're wrong. We're not going to play this game. Stand up. Hold on. Hold on. You guys are not going to try to manhandle me. I'm not under arrest. I didn't do nothing. For what? For what? Can you tell me for what? For what? I'm under arrest for what? No. If you got the wrong guy, I'm suing all of you guys. Let me get your car. Can I get your car? Okay. I'm not standing up. Listen, I'm not under arrest. I don't have a warrant. I don't have any officers. Hey, yo. Hey. Hey, officer. No. Go ahead. Matter of fact, look at my ID. You got the wrong guy, I'm telling you. Look at my ID, motherfucker. You guys do got the wrong guy. You guys are fucking stupid. That's not you. You guys are racial profile thinking I'm somebody. I'll take both of you motherfuckers. Take them cuffs off. Sir. I got them. Take them cuffs off. I'll take both of you motherfuckers right now. This guy got the cleanest record. Y'all just. I'll take both of you motherfuckers right now. Take the cuffs off.
For me, You guys are y'all got the wrong. stupid, man. You guys are the dumbest motherfuckers Bro, I've you ever want to met in get my tough? life. Grab his fucking ball. You are stupid. I don't know how you Hey, became a y'all got cop. the wrong dude. Matter of fact, anybody can become a cop nowadays. Yeah, so you guys really had no other choice to do. You guys really had nothing else to go to college for but be a cop and harass me to assume I'm somebody I'm not. My ID's in my back pocket. Y'all got the Watch, wrong. hey, watch how funny this is. Go ahead, Watch look at this. it. No, hey, B, look at it. Oh, You what does just that got say? me fucked up. What does that say? Oh, Wrong guy. Oh. Wrong guy. oh my God! No, get the fuck off me, dude. Get off me, dude. Bro, you fucked up. Matter of fact, I need your cards. I need your supervisor over here. Call your supervisor. fucked up. Call your supervisor. Call your supervisor over here. You guys are the stupidest motherfuckers I ever met in my life. Why'd you guys? What the fuck is wrong with you guys? Look at him. Get him. Tough guy. And this guy here. What do you mean I look like him? I need your guys. Right here. Supervisor. Sir, can you please come here? Are you the supervisor? These guys are relationship profiling me. Mikande pesi kaza mtu wa FBI batiki I ye. told them I'm not who they think I am. And they still And they said, no, you are. I'm positive you are. So, I need their cards. I need your card. I need your card. I need your No. Yes, I request your supervisor. Why you're not? Why is that? Bro, that was fucked up. No, these are the people. Yes, I'm the people. Yes, sir. So, That's because they're corrupt as I would fuck. like Okay, I would like your card as well. Yep. And I'm gonna follow the board on you, and you. Because you guys are all stupid. You guys are the dumbest motherfuckers I ever met in my See life. you later. You're glad why, bro? You guys really work? This motherfucker. Is that how you guys work nowadays? You assume someone is someone and that's it? That's all you guys need? Yeah? Oh my God, what is American gangster? We're allowed to. You're allowed to. Allowed to what? Talk to somebody and if It wasn't allowed to talk to somebody. You arrested him. Handcuff someone and try to. Right, and he made a mistake, and then once he figured out who you were, he handcuffed him. What if somebody did that to you? Go to jail. What if somebody did that to you? Tokata bandeko bomoni bayaki elulu bakanga ye basali mabeli bamesana kosala ba noir mabe mesuka nango ya lobi non ngazala mukata musala nango kelete bazui baikana ne batala bo babuta FBI bomoni nde bakomi kimia bayiko le mari muta FBI batiki ye alo bandeko nangai eza pasi pona mboka na biso nayebi te soki tokoyoka eloko oyo bongo to naza eloko moko awa fale tomona yango boyoka bongo voilà yango. Allô, ici c'est le président Kibwe Katanga. Je viens donner l'ultimatum aux Kassaïens, au peuple kassaïen vivant sur notre terre katangaise. Nous vous donnons l'ultimatum de quitter notre Katanga au plus tard le 20 juin 2020 à minuit pile. Il faut quitter le Katanga. Je répète encore, ceci est l'ultimatum que nous donnons à tous les Kassaïens qu'on appelle les Biloulous qui sont sur notre terre katangaise de quitter le Katanga au plus tard le 20 juin 2020 à minuit pile. Dépasser cette date, c'est à vos risques et périls. Parce que le 30 juin 2020, l'opération Dragon commence pour nettoyer les Katanga. Je répète encore une fois. Ok? Je répète encore une fois. Ceci est l'ultimatum que nous donnons aux Kassaïens qui sont sur notre terre katangaise de quitter le Katanga au plus tard le 20 juin 2020 à minuit pile. Dépasser cette date, c'est à vos risques et périls. Parce que le 30 juin 2020, l'opération Dragon commence. Safisha Katanga. Munashikia tena.
tunapatia shie bakatange tunamipatia ultimatum ya kutoka mukatanga yetu au plus tard le 20 juin 2020 mutoke mwende kwenu. Atupende kumiua, atupende kumwanga damu, mutoke mfanye nini mwende kwenu. Parce que le 30 juin 2020 ni Opération Dragon Inanja. Opération Dragon Inanja kusafisha Katanga avant que l'armée katangaise na milice katangaise ingie juu ya kusekirize Katanga yetu avant ya redéclarer indépendance ya Katanga le 11 juillet 2020. Ne soyez pas têtus, vous les Kassayens. Il ne faut pas vous entêter. Si vous vous entêtez cette fois-ci, l'ONU ne viendra pas vous sauver. L'ONU ne viendra pas vous sauver. Personne ne va vous sauver. Hein? Et vous n'irez pas en Zambie parce que nous sommes déjà au courant, la Zambie va fermer ses frontières. Vous ne passerez pas d'Asumbalesa pour aller en Zambie. Et puis pour aller chez vous, dépasser cette date, à Bukama nous allons couper. Vous connaissez très bien ce pont-là de Bukama. Est-ce que vous voulez nager dedans? Non. Mufwani sasa mwende kwenu, atupende kumiua, mtoke mwende kwenu. À certains de mes frères traîtres Katangé, surtout mes frères Balubakat qui sont traîtres, qui suivent encore Kabila, ok, qui suivent encore Kabila, oh Shikata, Kabila 2023, vous vous trompez. On ne va pas donner encore même une petite chance à Joseph Kabila de venir encore pisser sur la tête de nos frères et sœurs. S'il y a des problèmes aujourd'hui, si les Kassayens vous tuent aujourd'hui, c'est grâce à Kabila. C'est Kabila qui pousse les Kassayens à faire tout ce qui se passe là-bas. Il a mis les Kassayens pour vous tuer. Ok? On sait très bien, ils veulent vous exterminer. Donc, mulamuke bakatange apana kulala. Mulamuke shi tunesha kulamuka tubebe katanga yetu. Nous sommes déjà debout pour prendre notre Katanga. Réveillez-vous. Unissons-nous ensemble, tous les Katangais, et soyons ensemble. Cet ultimatum, pour finir encore, je répète, l'ultimatum, nous donnons au peuple Kassayen et Biloulou l'ultimatum de quitter notre terre katangaise au plus tard le 20 juin 2020. Partez. Dépasser cette date, c'est à vos risques et périls. Moukonashikia, parce que le 30 juin 2020, c'est l'opération Dragon qui commence. Un bon entendeur, salut. Katanga, Nietu, Natuko Nawina. Merci beaucoup. Président Kiwe Katanga. Bandeko wana bino boyoki soki bato yo baza bandeko na bango balobi ke liwa o ezoyela biso tokotala parole ya ndeko moko namonaki awa nayebi te su eke wapi yango te me bandeko eza mawa ndenge baninga na biso bazokufa na baprison eza so likambo ya ko voilà. J'ai circulé dans le monde. Et dans quelques pays du monde. Il n'y a pas une ville sans un bon prédicateur kassayen.
banani bazokufa siko bandeko omoni baparole ya malédiction baparole oyo elandi bato na bango un pasteur akolobaka na bato boye teke bokokufa omoni nalobaka na bino ke mosala nzambe mulu balaka te alors bandeko tozokende vers la fin à la prison centrale de Makala, à Burundi. Une église burundaise de Tutsi à des Hutus rwandais ont fait des prières pour soutenir Vital Kamerhe. Nyakasane abe agumaninyu embere yononterekero nchifinjire okubahugulira igwariro lya masala gansiku isharu rwalakira monya mabikira Maria chiru no munterekero ntagatifu yemisa ene siku mwenda no musiku 10 liria mwene wiru na mwana wiru Vital Kamerhe ajo kwibuye eyogombe ekinchasa chiro akabampu omumpamikwa eyo Makala mo anasambira nkaba kusibage bene wabo bira na bungusi boburwali bwage ruli omumababale kwago uliachinganyi chabene chishesa na harenga ho analumira olulanga luhuyigirizo ku lara na nyama bana bato bo comprendre que bazo osala messe soki na Burundi soki wapi pona nani pona mutu na bino nani Kamerhe donc bolobi aza congolais mais kuna bazo sala messe et pona ye alors bandeko totala Merci. Alors que l'assistance omoni soki bola comprendre te soki faut comprendre d'abord merci beaucoup. Vous savez, il y a une forme de corruption. Par exemple, quand on reçoit au Congo des rétro-commissions d'une affaire, sous d'autres cieux, c'est illégal. Mais au Congo, c'est légal. Mais dossier on a peine à tribunal on est limité, on a été soit aux États-Unis, hein. Voilà. Mais Gordo, mais Motoana Vandagi na poto. Asa osala ta mwa bakuru kuna te nini tout ça donc il comprend rien du tout na motuna yenyi ka vimba ka lokwa lokwa ligorodo mais eloko te na motuna ye vraiment. Hein? Mais to kosuka ndenge nini mboka munene boyi kozala na moto bolole boyi mais to kosuka comment? Hein? Mais Gordo, mais Motoana Vandagi na poto. Asa osala ta mwa bakuru kuna te nini tout ça donc il comprend rien du tout na motuna yenyi ka vimba ka lokwa ligorodo mais eloko te na motuna ye vraiment. Hein? Mais to kosuka ndenge nini mboka munene boyi kozala na moto bolole boyi mais to kosuka comment? Hein? Patrick Gordo atako basalaki dilango mais ozalaka la décision à mon côté donc c'est pour cela à l'obaki que voilà il a une expérience avérée et c'est Moutouana FCC Yazana Mayela Wape classe Nina Salazana l'expérience avérée seulement pour lui il ne connaît rien du tout il est moko bongo mabanga eloko moka yebit quelqu'un depuis sa naissance il n'a jamais travaillé il ne sait pas comment traiter les dossiers il ne sait pas comment signataire donc c'est pour cela tout il demande tout pour moto ya zotu na motu na ye zanyi alors yende kutu diarrhée na motu na ye eloko moko te mais kosala bénéfice que mise en place pour na STO yo basi bato
basoda basali ba 10 ans 15 ans mona soda na police basala place moko 5 ans 10 ans police akosala place moko te 5 ans 10 ans. Hein? Et donc il ne sait pas faire une mini mise en place, rien du tout. Mini mise en place, c'est tout ce que nous demandons. Mini mise en place, c'est tout ce que vous demandez. Alors, Bande Kunangaya. On est à la Kuna. De quoi c'est que la bango, de l'issue bango que to boy, passer message oyo. La masse silencieuse. Bah, on va se faire dans la mission d'art. Biso tozali ba terte. O biso tozali ko sala awa, eza mo sala te. Toye awa te po tozala carrière na combat. Toye po to libérer mboka ba génération future, ba koko na yo. Bana na yo, ba jour na richesse mboka na biso. Et je passe un message à ma frère Grand Kassai. Tu l'as au moment de trahir Dieu par ma moelle boulot. Les gens qui parlent ma foot ba le fumi chiku, ba ba ni bukalanga wa bana ba moelle Kassai. Quand il nous pas pour moi yo. Situation ga wina sa. Kama unaweza kukiwa na moelle Kassai. Les gens bana banshia. Baka wina sa. Ba ku réclamer gouvernement wa Ghana. Basalai ba kabila ni chilo. Ba ko magaz la lacrymogène. Masasa ba la réel. Bon ba to abu ba ku réclamer droit ya bubo. Ba ti oui. Ba la femme de mutuba mo français à la belle étoile. Il passe d'ailleurs la belle étoile. Mais tu